kaka yoka to yeka libosa mobali no fo bandaka na caresse ba fibe ka conseil eza ka caresse te mobali ba mema ye malembe ba mema mobali malembe o panze pena teke hein to koti na kata chambre quand ndenge zala kaka o tike na mwa suki loti nemo ya propre ya pembe eza ya violette ba suki loti ba violet ba bleu ya tirate o tike na mwa suki loti nemo ya propre sombe te zala na mwa sable ozi mwa dra wana o popoli yango o tiki yango pena za sans sable o tiki mobali bale bi masola makayabu mingi o nukuti yango na mingi ozi yango yoka si sapatu so eza so alikayabu même yo moko étouffé na kata chambre ata rapport nga pamba bosala ngo bien o bano bebisa mnoko o longoli ba sapatu wana si sa jio bimzo libando tiango keswa moyi eswa moyi o ranger chambre mobile na yo o temo ça va le quai du moya tsunga te ba tsunga mo bezala zala ka esekete pourtant bosala makambo wana bozala déjà bozala na paradis mais pas te no bosala ke no boyoka basola makayabu sola lipeka moi c'est masasamba ya mobile et bon travailler bien te na ebisa yo moi bassin na moki ozi moi grand bando soigner mobile na o madindi na lo bango yoka eloko ne lo faut tanga na kombo nango oziga wana bando sa mobile na o pena madindi na ye pangusi ba parti nyonso to ba créer la ye penza e ko linga pete mobile na za toucher na makunza po makunza na swaka na mbebo ya rapport prêté et ça la na ba solo ye mo ko sisete o pangusi mobile na o bien tango osilisa o tema i mupanzi ko parole mafuta te po eza mabe na momana fo siseye so siseye oyo ka swa mafuta bando pangusa ye o tema parfum mo mukeka batunga sise pena ndenge zalaka wana pena tango oyembela papa abimisona bakomba bamambweni nyonso tu ya kala olaka penza mobile eza te kolembola kaka micro te biso nyonso tokoma okangama na micro jamais panza mobile no lokwa sosa buliki ebili dusu basalela bango lolemo na yo enda kwa nzambe na ye petit c'est tout bandina kokota lolemo na kati kuna peno yembeli ye tango siso yembela mobile na yo après bangi ko yembele na micro comprendre tango yembele na micro bo silise mais mabino ko na sentiment bon nzambe le pena Voilà, salut chers internautes, bienvenue dans votre émission Art Culturel, une émission socio-culturelle présentée par votre humble serviteur HK, l'animateur céleste, sentinelle de la presse congolaise. Comme d'habitude, aujourd'hui, j'ai le plaisir pour vous une artiste, une comédienne de notre pays. Naropé ça est mot pour nous découvrir la vie. Le lot plateau zara ndenge art culturel les a raté. Plateau zara yinda moi mukie pour remarquer en haut. Na profiter na paix ça merci na mon boss. Tonton Richard Madé comme on a photo à ton pourquoi pas les pasteurs Zach c'est moi na photo à qui je dis bonjour. Bonjour. Ah comment? Oui, ça va très bien. Et mon nana, on a le vélo, on a la baie, on a sourire, on a il y a ma baie, il y a ma langue, ça. Non, nous sommes vraiment bien parce que ceux qui allaient bien te tenir tout le monde en a été. Très bien. Nous sommes bien, ceux qui allaient bien parce que Mingi peut pas koufi. Mais bon. Zamba Zoko Barana au baté là, tout le monde en a reçu. Bande on a vu sur Baro Landa, on a Marie Chapeau, Balingi va comprendre nano tous allés dans le plateau. Bon, Bozana Betty. La CRC, moi, c'est un bon du à chauffeur. Mais oui, comment tu as représenté dans le bon du Nanga? Ah, ils ont mon nom. Ah, on a un plateau, tu as un plan, c'est pour nous un bon du. On est à identité Nanga. Donc, Betty, moi, c'est un bon du. Tu es chauffeur, na présentera ming d'émission Nanga. Il y a Bassan Tabou, mais sans tabou Nanga, ils ont raté que faut tigara sous vêtements Nanga. Toko Mawana. Ah, au Sindano place Wana. Yangwana. Toya Wana. Voilà. On t'a makambo, hein? T'es toya. On t'a makambo. T'as pas d'odan. Désolé, laisse toko Mawana. Betty n'a fait comprendre à Batou. Betty a bandi wapi pour aller dans le monde ya art. Bandi wapi, ils ont été là pour botam nango, ils ont une formation et pas ça ni poko mabo. Ouais, ngai premièrement vraiment avant na kota na monde théâtral na bandé na on a ballet. Et na biné ballet na groupe ya la Belgia. Compagnie na biso ezalaki na banda Lissinkina et pas 36 si m'tendez au côté biso. Bon, tant on a été kananga ballet, mais ce que quand on a arango pena na orateur balbara ballet théâtre. Dans la longue pena na combo na est-ce qu'on a théâtre vraiment.
Otika balé pour les agi mbongo compliqué qui yoto bablo hein moi ba partir no boya olobango na tika balé pour bateka voyage nanga et pesa nga kanda yon na bayang nanga pe makamba balé et le ko ezaki compagnie bakolo nango bazaya na poto donc bakoza la baye basali spectacle mo bo bandele baye ba choisir batu o bazana ngo bezo ba mema ba loko ke batu pe to no travailler na bango bazaya de na ba relation na bon na kati wana ba préféra ki pe ba oyo pe ba koki ko benda comme ba relation na bango ba kende donc biso ba oyo quel que soit le ketu quel que soit physique au sala ki ata travail na yo wana nyonso pamba ba tie mutu azaite ba partir wana nde na bayas ko monja ya balé ko bina balé et à part wana balé na bina pe na donc ba groupe balé na bina vraiment mo ebélé ou 3 groupes tant na elongwa wana ngene ekota siko pas président na ngai sai bambote no ebélé et na 2012 président sai vraiment mutayambaka ngai et apesa nga pe opportunité ya ko assister na pièce na ye libala ba mongo o ba jouana mbalo somo bazaki mwasa mobali oui na libala ba mongo nazalaka tant on a vendu et pas présent ça y est ba yeko sala en opération après opération na cause à repos tant na zo repos na ina zonga rep ba chef ngoma ba pila mutu ba senga na so mbateni a répétition Ana oti na mbeto hôpital ataku tu lipa kuta couper bo memeli ngati. Est-ce que président yebaki biloko wana? Ah papa. Tant déjà que président a cause à la zate. Atiki ba membre wana baza pona ko surveiller bana na katanda. Même si patron a cause à la bimi bazala toujours na ba bonne. Bonne wana batikela ke programme ya olamba ezaboye. Programme ndako nyonso fo sala sala ezaboye. Programme nyonso kasi tito bando si ça répète na bando ke sa présenter. Bande sa présenter. Président koko yeba na ye. Et mais entourage na ye ba petit na ndé baza imité mama kasi. Mais pendant président na pena ça isa le cas mabete soki vraiment ba commissaire la un message ndenge na lia tambongo na ye. Le président alingaki a féliciter nga ou bien a solliciter nga tana fils kata na paquet ya mai ya pamba. Puis mutu so ba ote sa l'opération mais la mai ya mabulu te. Tolo batama ya libulu. Après opération groupe soutena ki yote ba elote na mona na pe mu pété. Ndé na ya longa la pe groupe ya président Saïsaï na longa pe na kanda pété ba papa Kema donc kozala na biso vraiment bien. Ndé na ya longa la quand na longa pe na evanda su na palais kanda mabe. Evanda na palais ko ko soda ake donc soda outil guerre siko yo fallait bénéficier la guerre yesko likole katana. Blessé de guerre. Blessé de guerre. Voilà. Na vanda na palais quand ndeti comme des anakan kokolo vaino na palais. Quand na vanda bongo mais le roi ezaka bilo mo ezaka ta makilela ngana ko kana ngate. Are ganga. Nando ko kate ne ke na groupe les bâtons de Moïse. Ezaki na Mbudi et président CND. Président CNDP a encadré ngai mais l'opportunité vraiment pesa été pour que tous à la paix ba autos alelo. Na lungi na pas président CND na eko pe malisusu kanenge zala kaka na yeko kesko na groupe président Lianza. Merci président bisiko za bamboto no ebele président na Lianza. Tamboli manda areza bongo. Il y a eu l'équipe. L'équipe qui a un sentiment. Elle est na donc là c'est simité que na voilà. Muto za bongo. Babi na vie fo luka. Na vie fo beta muto pas que non li paye ko eloka na katanda. Oro bando ensemble la depuis tongo nzamba kita ba pen coupente. Pen couper roya. Soro bimi ne couper. Même après ma sécurité ça il a bien. Voilà. On a yebo na on est simité. On a pas conscience de la puissance ici. D'ailleurs que pas présent Lianga. Présent Lianga vraiment après ingaïde. Après ça a fait chance. Chance ya koleka na pièce na moko uti koleka ba 2019 awa. 2020. Donc là c'est que nous jouons chance sur ça la travail. Oui. Ah donc porte zo kanga maté. OK fungwa mi osala. Après ça nga pepe na toke to tourner et comme ba tableau na biso et to que déjà 22h. Wa to tourner na Pongabi. Nga siko fona zonga mbinza dara na to na biso na bakarte to ba piéton. Ça pas tout de liami na ngobo siko na bani makolo 22 bakatanga kini. Oza raison. Ya solo. Donc narata ki tableau wana le jour et 5 qui n'a fallait que na kelo pour travailler mais na ezaki jour anniversaire nanga na noce de na batu moyen ko ya pour rapporter on ses allées soudé ne na rataki kozana kata pièce wana donc à part wana nde na ko résister kaka na bité
mwana maya ko minute ovande sika moto za na minute na vande sika moko pas président la ngata es galère yenga mobala mbiji mutakangi pene internet makama sola bien donc yenga kande ka yewana kuna mali chocho za bien bien za bien bon omoninga choko mi bonante nelo ezomona so moninga chocolat bo seke za taille S ezomona faut mona so moninga pena ba suya gibe za taille S mon président ye bana benga ke mo badadi ba benga ba pona flatter ba président ngana benga président na dadi te na ko benga taille S na kombo na elenga yenga gelor mobala mungala lekinta ba kotumba nele mais ba bibilo lobaka bo pose pa yenga tango longa pe pa yenga akumbali M wana ko luka S mususu amoni mabe no artiste est-ce que tonto bandina yo awa est-ce que kina critiquer ata président moko yo za mo malamu ko donc nga critiquer président te so na moni pas président yenge simbité na place ke na beta libaku te na président nga pe ko malobi te ke internet yamba na boni boyeko papa boyenga babiloko wana na boyango na to sauter na page ana Weza vangu to ya malembe na kozalaka toujours pas président nga galère yenga nzamba azo conduire biso toujours na musala ndenge pas azo former biso donc pour évoluer kanaye voilà bande ko balandi ya Marni Chafo na ya Moïse Kose yo lingaka bongo to ngito zindana solo auto vandelia mais c'est comme si na bafia ta bongo me belé nous dans la catégorie ni place one ngana na bafia ya ba santabu na catégorie ya ba maman mais oui bon bana ba catégorie ba uzana mais oui ba luka ba code par-ci par-là ngasi kona luka code te code ndefo lukanga mais oui et pas non j'ai beta marandeli pas na ngai vraiment pona ba santabu na nga na nga ko sa santabu pourquoi ko pesa ba tu conseil mo boy pas que non fona la taka soutien na la samabele na ba mususu fo la atikali nango na mbetu na mususu kutu libele c'est comme papa la le roi goudron mais on l'accent kaka fongo la place wa soit degré hein libele ebo ya soutien mais lika ba monoko sala santabu ya propreté garder libele mwana na ya melana ndako nga ko na beta babiloko wana te nga pe santabu na nga na vanda rapena na pesa na ka conseil carrément oyo yoka yoki pas que non pona tirer mi bali fona fongola ka makolo lokwa nga na za kata salle d'accouchement non papa comme il pesa pe non respect biso moko on ne batu ba kwa tirer o eza kati nanga eza libele ke eza mupende te yango wana te ke batu ba kwa tirer pas ba otu basala wana ba lukaka mi bali to za moi non eza pamba bona ba musala te yo mona eza pamba alors quoi pasteur ayi bino kotanga bible ba verset nyo se vanda na mutu mais so azali na bonzambe ta ko sa ne pe église ça na 3 millions bandimi na kati mais bonzambe ezate ya pe loka batu pe ba osa pe santabu asali sexy na ya lati soutien alati sous-vêtement papa bomona za mwasi mo boye mais soyez timbisa okaka kuteza makasi na kati ya mai mbisa okaka makasi na kati ya mai mais nga siko na ba charge na nga na pesa ka conseil bon conseil na nga par rapport mingi ezalaka ke ana ba charge ba fille ebele et surtout la génération ya biso mingi bana 1990 ba yeba ndenge nini ya kosoane mibali na bango te na kati ya ba chambre mibali yango mibali bazobima di oh yo mibali ba obima ozomona suivre na bonga manano pour makambo bandi mais oui c'est vraiment yo mwasi hein mobala qui pa mwasi atala âge te mobala ko ozala na 45 ans alingi mwasi à 16 ans mwasi à 18 ans soka mwasi na entretenir bien osela mwasi na makambo ebele pe na suka ba benga mwasi na Jezabel asela mobala na bakisi metam feza kisi mais oui moral ya moral ozomona yo jeune ici aussi mobali na yo premièrement non moi si tango yo kuté na mobali na yo moi si a raisonnaka mobali ke biso na zana ghetto na ngamo boy ukepe na ghetto wana pe no surveillant pe na bia tout en tout tous les 4 quoi ghetto wana ulandeli yango so aza en studio otali tous les 4 quoi so pesa studio pe teza chambre salon otali salon ndenge ezali otali chambre ndenge ezali surtout ke ba mibali ba yeba la bondenga bongisa chambre te OK écoute moi mobala longola ne suki là tu ne abwaki yango na est sengle na nord yebisanga pantalon na sud soko yo pe mwasi tellement za no soifé ka ya sentiment bord à mobali ba monoro yebo sa musala na mbetu oyelo liboso yo ya po mobala sentir yo ezaka caresse na kosio ka yo ka so yeka liboso mobali fo bandaka na caresse ba fibo ka conseil ezaka caresse te mobali ba mema ye malembe ba mema mobali malembe o panze pena teke hein to koti na kata chambre quand ndenge zala kaka
otiki na moi sous-culotte nemo ya propre ya pembe eza ya violet ba sous-culotte ba violet ba bleu et attirate otiki na moi sous-culotte nemo ya propre sombe tozala na moi sable ozi moi dre wana opupoli yango otiki yango pena za sans sable otiki mobali no likolo mbeto alali na ye et yo bandi ko arranger chambre mobali na yo otie sous-culotte nesika nango otie sengle nesika nango et ba sapato mibale bimasola makayabu mingi onukuti yango no mingi ozion yo kasi sapato so eza so alikayabu même yo moko étouffé na kata chambre ata rapport nga pamba bosala ngo bien obano bebisa bebisa mnoko olongoli ba sapato wana si sa jio bimzoli bando tiango keswa moyi eswa moyi ranger chambre mobile na yo otie mo s'en va le quai du moya tunga te ba tunga mo bezala zala ra esekete pourtant bosala makambo wana bozala déjà bozala na paradis mais pas tellement bosala ke no boyoka basola makayabu sola lipeka moi c'est masasa mba ya mobile bon travailler bien te na yebisa yo ya mona batu mingi bongo atie moi 6e na 6 cm bon mona bimiki zengi kwani bobongisa kimbetu chunga ezaki mupanzi hein esika diable azali est-ce que pena esika o balbara pena salité vandi ya onde diable arenyaka voilà esika bonzambe ezali diable ya bebisa ba couple lelo ya kishasa oui poko yeba obongisi chambre mobile na yo tongo bongisa chambre mobile na yo après obongisi ndako tongo osilisa na bino aussi siko mobile na yo quelque soit botangolaki aussi ma patient ya mama ya mukie si mobile osokla mibali balinga mai pampamba te aussi moi qui vête moi ya mukie moi patient na mukie aussi moi grand bando soigner mobile na o mabindi na lo bango yoka eloko na eloko fo tanga na kombo nango oziga wana bando sa mobile na o pena mabindi na ye pangusi ba partie nyonso to ba créer la ye penza e ko linga pete mobile na za toucher na makunza po makunza na swaka na mbebo ya rapport prêté et ça la na ba solo ye mo ko sisete opangusi mobile na bien tango osilisa otie mai mupanzi ko parole mafuta te po eza mabe na momana fo siseye so siseye oyo ka swa mafuta bando pangusa ye otie moi parfum moi mukeka batunga sise pena ndenge zalaka wana pena tango oyembela papa abimisona bakomba bamambweni nyonso tu ya kala ozomona lembola mobali nonde mwasa lembola rapenza mobali eza te ko lembola ye kaka micro te biso nyonso tokoma okangama na micro jamais panza mobali no lokwa sosa buliki ebili dusu basalela bango lolemo na yo enda kwa nzambe na ye beti se drum bandina kokota lolemo na kati kuna peno yembeli ye tango siso yembela mobali na yo après bandis ko yembele na micro comprendre tango oyembele na micro bosilise me mabino so na sentiment bon nzambe le pena karasi ndenge zalaka na ndenge zekete sali papa makamba après des alaka juste moi mai wana pangusa eko tike na makidi te ako masola likayabu opangusi yo arranger très bien tango kosilisa mapeka na yeza ape na moi stick yo moko pe mpangusi soko kosokolo tie moi ba stick na mapeke sala moi bien boye bandenga bongisa mibali so nzamba sungi to kokuta lisusu na opanjela bino teke. Et ça l'a bien vraiment. Voilà, merci beaucoup. À Kozonga na ba commentaire na bino bomoni déjà nda lobby ngamo ku na plateau moi ma lobby kimi mais ngaba kata ngama lobate ma balange kimi mo mke rapidement batu ba Holanda yo mbote pe numéro na téléphone. Ouais, na pesi bambote nanga belé pa ya oncle nanga Guy Mabung le grand journaliste na CMBTV et na pesi bambote belé na président nanga depuis na mbu du président Eric Moujaïdi et président Hussein bato ba soutenanga na ba transport ko ndenge ezalaka toujours mwana mona ata monsieur Franklin et na pesi mbote na ba fani nanga nyonso to balandaka beti la sexy na pesi bino bambote belé et na pesi mbote na famille Mayambi Mobimba famille Tsukisa et famille Mabungu ba gros bisous na bino na pesi mbote na Ariane Moombo na Sarada oh non c'est dit aza base beti la sexy bambote na bino numéro téléphone nanga ya WhatsApp ezali 09 96 732 729 soki obenganga et ça la bêtise bien tout ça zonga apantelo teke di suso kata mapunza bien nzela poenge mais so benganga te c'est que no yeli souté benganga pour ça la bien vraiment ba gros bisous na bino non surtout. Voilà, c'est la fin de notre émission. C'était Betty la sexy hein. Bomoni ndenga lobby arozonga susu Marie Chapeau ezawana chaîne hein, la chaîne du moment oyo sangisa nyonso bomoni na mission bafi bazuma conseil bo tukolia biso mbongo bozala pe so ndenge Betty alobi hein pour péter ça la bien yo atokuti chambre nanga salto welika olianga mbongo OK na yo bona na obongusanga yango moso na zuja na moko na kimi na nganda na kiki na ngayo voilà be anzamba pambolo Betty mbas ma trozonga suna profiter na pesa merci na mon cordon sa moteur na pesa merci na mon caméraman pour papa notre réalisateur Ben
shoot na pesi merci na ba o nyoso tu yanga na profiter na pesa merci na staff agi au revoir à la prochaine merci